Mbote papa. Mbote maman Angela Alfonso. Nengeni papa nangai bonne année. Bonne année nazali malamu vraiment na ngolu ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Abatela kibiso banda to mona na 2017 te ko mona so na 2018 loku mwezo ngaka na kati na mboka na epote ya zali nzambe. Nyoso to sala kana nguya na ye. Na sepeni mingi bandeko na ngai ya obolanda kabiso na kimia na kati na libala. Na pesi bino pe ba bonne année papa Paul ambassadeur bobosani ete ye bomoni lisusu poto soka makambo etali papa Diangenda mbote na bino nisu mbote na bino nyonso na pesi mbote na mama Nadège da Sivi na Allemagne na pesi mbote na mama Belinda na Finlande et puis na pesi mbote na grande sœur na ngai Monique Lufulakio et puis mbote na bandimi nyonso ya Edmonton ya Stockwell ya mokili mobimba pe na Ilford ti Paris France Allemagne pe Finlande. Tu peux signer so bino surtout mbote. Ya solo papa ya peso bino so mbote na bosa ni kuna fela ni te mama zo na peso mbote belé vraiment bonne année. Papa Paul ya solo. Les lotos zai ko be monene papa fuma longo. Papa Diangenda kuntima. Papa Paul. To moni bako ya papa Diangenda na sa tango. Lo lenga zai ko tambola. Experience ozaki nango papa Diangenda ya kopesa bolingo makasi na mama Bibi poto za mona bisika nyonso papa fonga zaki kotambola azaki toujours na mama Bibi oto zo mona o biso to ko kosala ngota ntango na biso ke noto tika ba mama ni boye papa fuma longo experience ya bolingo kitoko bona mama azula kango wapi papa Paul bana mama journaliste vraiment motuna no ezali kitoko na sepeli makasi na kati na motuna wana parce que moi na nyon surtout na famille to na vie na ye azaka na base base wana utaka epa ya koko na ye suka nango soki longo na bakoko na ye eyaka na mama na ye parce que koko wana botaki mama to tata ye mutapesa ki base na baboti na ye alors papa Fuma Longo base na ye ewitaki na ndako na bango d'abord epa ya mama Mwilu kia wanga na papa Simon Kimbangu na tango bavandaka na mama na bango bazaki bana mike bayebaka deja ndenge basalisaka mama mama Mwilu toyebi histoire wana toko répéter yango tango noso na lingomba te toyebi ndenge ba belge na tango kala bapekisaki akoko sala ta bilanga te akoko bima pe libanda te afazala kaka na dos alentours kaka ya ndako na ye mais tomonaki ba papa Fuma Longo na papa Dialunga na tango wana bana mike mais baza koyeba deja kosalela mama na bango ndako po ndako ebukanaki toyebaki pe papa Fuma Longo na tango na bomwa na ye aza koteta bandika tala kaka ndika mwana muke ya 3 ans to ya 5 ans to ya 6 ans ateta ndika atondisa yango katini mobimba amema ngo pe wapeza pembeni teta musubiso awa o lamuki oteti ndika oketeka na kwe bango bazoketeka ngo na mbanza ngungu longwa nkamba tina mbanza ngungu na combien de kilomètres po balesa mama bango bo alesa mama na bango tango akoma pe na mbanza ngungu donc ba koteka bandika wana kozonga bakozonga kuna so bateki fo basomba ta musu café fo basomba sukali fo basomba pe mama na bango elamba nini eza bilamba ni surtout amaza kola tate bakamati dikuba ya farine oya minoterie de matadi to benga parce que minoterie de matadi sac minoterie de matadi o to benga minoterie de matadi sac wa dikuba nde basombi baye batongi babongisi bapesi mama na bango donc bolingo ya papa Fuma Longo epa ya mama Bibi Mvete e wita ke pa ya mama na ye mama Mwilu kia wanga. Donc, banda bon moi na ye donc il va être na bon moi à âge à 3 ans. Azo des responsabilités wana? Ye azo ki responsabilité wana parce que ayeba ki disait que ceux qui bango basali yango ya sali yango ti ako mutu moko boko la mama na bango azalité. Marie papa Simon Kimbangu azali mo na molimo mazo mo na mosunité. Parce que na musuni azaki na boloko mais na molimo azako za na bango mais responsabilité wana nzamba tika ki bango ba mona pasi wana. Bamona ke basomona pasi mais na molimo bazaki na pasi te mais na musuni bazaki na pasi. Bazaki na pasi mais ya solo poto zai ko mona polo lengo yo papa Fuma amemaki ndako nene ya kotambusa ndako na ye na kimia nyozo mama Mwilu. Tozo mona ete mama Mwilu tama tiki papa Fuma sa kola yebeke no mona sa kolia ko zobe responsabilité pamba te papa Fuma otoloba ke azwaki responsabilité à partir âge mona mukie na âge ko aider maman na kati na ndako na âge mona mukie papa Fuma Longo c'est déjà azwaki responsabilité ndako na bango papa Fuma Longo ayi kotika mama Mwilu na âge ya 15 ans
Donc na 15 ans déjà na bamboka na 16 ans tam sur 18 ans faut déjà na mwasi. Donc bazali na tango la zaki akoma kisha mukulu. Ezaki siko atika maman na ye mais azaki na responsabilité toujours na motu na ye ke na tiki maman na ngai tango pa ke na boma aza ko sala musala azo mbongo ko tindila maman na bango et puis azo tina pe bilamba pour na maman na ye. Donc azaki na responsabilité ya ki mama na kati na ye. Voilà, dans na âge wana ya mukie azaki ko teka bandika pour na ko latsa maman na ye donc azaki dia responsable. Responsabilité baneki na mwana. Maman gel likambwana ko teka bandika na biso bimona anga lokola je. Tata na biso oya tato ya boti ngai Samuel Kabenga bango nyonso batekaka ndika po basomba couper. Aisa ngai Polo ezala ki facilité. Pourtant moso ko teka ndika tala ndika mosiko ko teta poko kisakatini mobimba ekukuto esalo combien de jours. Donc au tete ta mose comme moi nene kani tete na libanga peso eraté et tete na mosapi. Mais siko ozwa katini wana bangu bazaki na mbanza ngungu ba okepa na ville parce que mboka na biso na Luvaka na mbanza ngungu eza na ngoka ka eza musika te 10 minutes comme na ville mbanza ngungu sika ba portugais bazalaki mais papa yangenda bazolongwa wapi na Gombe mata bazolongwa na Nkamba na Ngombe Kinsuka ba yeti na mbanza ngungu quel trajet et puis bakilwa ndengo na bacha na mutu bana miki petango bazonga pe na makolo lisusu. Vraiment, ce qui nous ont comme responsable était donc vraiment passe. Vous savez comment on a papa Paul et solo, tous nous avons responsabilité na papa zala qui na kota mwana maman. Vous savez comment on a kota mwana maman, même na kata ndako nzambe to comment papa tanzo kota maman liboso. Ati maman liboso c'est ko pesa maman mwi loku mwana valeur wana take femme. Place na papa Paul ko banini na po to zai ko bina ba papa na biso tango yo ko zai ko sala ngote. Le bana place na papa Paul. Maman gère et loko na lobby yango déjà que papa mfuma longo azwa ki base pa ya maman na ye donc azaki na ngokati na ye. To so ko mwana banini e bele soki par exemple bakangi maman na bango maman na ye muna ya matimba ngake ugangela mundele ko mekana société donc maman muna azaki lokola mwasi na liboso responsable o tata la ngati kai bango responsabilité. Donc maman papa c'est mon papa da kati te papa to mona ikutu tant maman mwili baza ko lingaye ko tante ba lingaye papa mususu ya telemaka ya kimbangu ye bana wana bazalaka ba moni bana mibali to botaka na ndako so tata za ba mbanda na biso do bango ba contrôler ba mama bana ngenda ya kimbangu ko benga na tata wana pe ayebisi tata wana ke okokufa te ti okomona tata na ngai donc okomona nga tango na kokola ngana kotamusa lingombo yo pe tata wana koma ki de la ville tina suka to mona ki tata na koma ki de la ville donc akoma ki pe mondimi yaki kimbangisi mais soto bito na ngona nzoto boye oza papa de ngena ngozo la rankine na mais azaki rankine tata na depone libo nzambe zaki kati na nzambe kati na responsabilité en tant que maman na ye azozwa ngo abi ke no te mutu so ko ya ko zo bango te ko linga mama bango te po abi ke no lobi papa ngo azala po moyi azali po ya ngo to mo likambo to te likambo yo po ni to landa nzambe papa fuma ngo te biso wana papa smeki no biso ba te mo kili mo bimba na ndenge to fela kati na famille na mabaya na biso. Pour la nuit, si papa vani bien na maman mouille na maman bibi vete na kata ndako na ye. Maman bibi vete partout papa fona otambola na maman pembeni. Et ça qui n'est pas Paul. Et ça qui bolingo papa mfuma longo azalaki na ngona maman bibi pour alinga kiasi ki mwasi na ye. Pour izaki mokano papa c'est moi qui mbango alobaki na bana na ye na mwasi na ye ke bana nga soki bakoli na ndinga ibisaki na koko nsumbu na lukengo ke bana nga bakobale na mboka na yo. Alors basi wana papa dia fois c'est moi qui mbango mi ponlei bango déjà bien avant. Donc eza bile pour bango ezalaki déjà mais tango apesi responsabilité ezaki siko que papa dia ngenda fala azo responsabilité na ye tant que mwasi na ye. Pour papa c'est moi qui mbango ibisaki dia ngenda au bali ozasu mwana mukete banzela nso mike ko sani fotika ero kono so kulia fo sani fo pesa ka mwasi na yo yango to zako mona tango nyonso papa ya ngenda so kaza ko tambula mama bibi liboso ye na sima eza la place mama bibi ndinga ko mata fo sa ta simba ye siko bolingo wana yango be biso bana to moni foto landango tango to zo landango te vraiment to sa le ko mokote ya so to sa le ko mokote to nande ki papa pour le place na papa ya ngenda yebisa ki biso likambo etali na kati na libala soki tozali na problème mwasa mobali likambo ezali ke boyokana eza te mutu mosusu akouta libanda mpo ya kopesi no conseil tolanda yango vraiment na bakanya tu biso tozalaki dobomaki na centre et malgré na tango wana ngasi na bimaki nazalaki lisusu te mais tolanda yango na bakassette papa de ngenda loba yango po elele na likambo na papa fononga ya lobelaki likambo na tina boyokana na kati na ndako soki mama alingi te bi papa alingi na ye te mutu usata ko pesa conseil eza na nini
Papa alobaki yango parce que papa tout d'abord azaki père de famille. Et puis papa azaki responsable na lingomba. Papa azako so ba ka ebele zako komela ye butu na moi. Okomona ta musu mwasi na mobali bazwa ni problème, ta musu biro musu ezala ta musu mwasi azaki mbangi, c'est mobali azaki mbangi c'était. Musu boko mona mobali azaki mbangi, c'est mwasi azaki mbangi c'était. Ta musu ni tokenda kabanda kanza meto ba soirée tozonga na retard mona nda ko mbutumbu. Siko papa mona ka biloko wana trop. Siko amona ke so ka avant saka mutata moko to mama moko pesa ka toli ko simba te. Malama lo bango na misu na biso so to lobike. Soki ngai na mama bibi to ni problème. Normalement to kozela mutalibanda aya pesa biso toli te. Donc faut biso na biso moko to bongisa. Yango ni ba mabale belé maman Angèle et Koufi tina kat na lingomba na biso. Pona biloko wana. Dialogue ezate donc ba dialogue ezate ya ko solo ya ko ba dikamni to ko sa nini. Dialogue ezalité maman Angèle na sens nini. Na kati na libala foko kumikiti sezali. Soki mobali amataka yo mwasi kita. Soki mwasi amataka yo mobali sa nini kita. Et puis suka nango soko monike moko wana zaka na kanda mingo leka yo tika enanu. So ekomi na ngonga moko ningisi eta musoso lisengona lingo solaka kate tika enanu. Po mutu moko afana kana kanda pendant 3 jours basala kate. Suka na wata lobi na tonga ko yo sala ki musana ki mama ka nengo sala ka papa ye mwati ezala mesa. Papa manya ko sukuleza likuna. Ah papa boye papa tia utala ka o mulonga ni nanga ka songa na lobisi te mutu muso ko lobisi azati. Donc likambo ezali ndengo wana papa lobaki on a mis ça ba to po biso to zo atoli ke likambo na biso na ndako to ko benga to mona to ko négliger mais to moni likambo po to so mona pe o ko fana kata libala boye on a une décision on va pareil ya côté ya biso mais so ke bi ba bo biso biso zana ko femme mais parrain normalement parrain to cha ka pona ko cha ki parrain na tanga kala tanga tata na biso tata na ngai ya kene ko bala mama na ngaki vambo esi ba parrain bazalaka na mboka na kala ba parrain bazalaka te zaka yo mwasi ba vandisi yo 1 mois ya toli babi ndengo so bima boke libala okosonga ka lisusu awate yango moni ba mama na so ba vanda ka ta passe eleki so ba ka ke na vandika pona bino potoli oya zwaki bon soki ya vanda ki pona biso mais yo pe koke na yo mais donc yo pa vanda ki pona libala poto so komona ki ata lobi na vanda pona bino mazo servir ka mobali na ye azo sukule bilamba azo bongisa biloko nyonso surtout donc normalement libala ezali ya batumi bali ya solo libala ezali pona batumi bale to landi bande ko ngai yo bana papa denge da pesa kibiso eza conseil monene papa fumalonga pesa kibiso ya kota ya koyeba kovanda kati ma famille na biso soki likambo ezali na papa na mama essayez kovanda ensemble kota likambo ko solo la dialogue ensemble parce que so papa le baki bongo na tia nini ke soki ngana sana likambo bon mama bibi veta sana likambo soki oyo wuti le balo yo pesa biso conseil soki mama bibi aboyi na ngai na boyi na ngai le conseil wana ezana wonel donc il ko ba ete papa le baki na tina nini na kati na mabala na biso kati na famille na biso moko toza responsable toza ba responsable et mabala na biso responsabilité on a toujours une balle ça biso mi balé oui maman Angèle kasi yango loko pe nazo kato malomate tozo compléter toujours na mamba pour malongo to mona ki bolingo papa zaki maladi makasi mais soki papa za matanga zaki maladi papa zo bimate na ndako bozo ba mama bibi pasa maladi parce que molonga na ya zaki maladi donc boko mona pe mama bibi te faut ya vanda les soucis ya mobali na ye alors suka nango soki papa me ko bima tangu batu biso to ko tele matu ko yemba okomona sourire na mama bibi biso na bila sourire et puis tout le monde a mon dimanche moko papa bimi alataka manteau na ye jaquette moko ya chocolat papa pena bimi yembisa ba musicien suka nango ke papa mama bibi ateli na poche ne mbongo ezata naza na mbongo te mama ya ko pese mbongo suka nango kamataka liboko tena muto mama bibi abi yope cadre bolingo mama bibi ça qui est sai que oui mobile na ye vraiment ala kesi bolingo na miso bato suka na ngwa senga ba mbuta pardon bolimbisa nga mais na motema ba mbuta ba biki no oui eza bolingo na ye donc bolingo le wa foto za ngo ya solo ata na miso ya bato to la kisa bato ke moi so za moi sinanga za za mabe za za mukuse za za munene za za muke za za ndengeni azaka ga moi sinayo po muto pona ki mais na moi elelo te papa pona moi elelo tozomona ba papa mingi bazai ko négliger ba mama na kata bandako atako bimana mama abimana mama te
Auto abima ki ata mona maman ba voyage ko bisika no sale ke maman azali poto ya to ba moni na papa fondo to ba ne papa fondo na maman na kata ndako po bisika to za mona ke bisika papa fondo azali bisika maman bibi vete azali mais biso na tango na biso te papa ne ko le bito ebite ke so ko yo ka mo se o bali ko ka so ne pona nini eza bolingo po azali mo panzi na yo papa le ba na place wana papa ngai mingi to sala ka berere parce que bolingo eza ka pona ndako te ba mona rage moi si wana sa ndako mobali wana mobali wana basala kanda ko mona mobali wana babima rapport moko bolingo football aksango na misu ya batu koleka ata na ndako bozana problème ko sala na batali banda ba bateke bino bozana problème tango bozo ko bima eloko liboso na kati ya bolingo moko nyonso moto nyonso fatala ka mwasi na ye mobali otala mwasi na yo mwasi tala mobali na yo soki père ala ti fobo resi a bo beti fobo donc longolo loko waneza mabe na sepe na mote papa papa pe yoka po mama mutazo mona yo leza kwa bitala tala mi bale soki mundele yaki na bitala tala leza kwa misu na bisu na kitala tala papa folo pe papa ngene kuntima aza ko beta on PCT abi ba mama mola ndakande mama bibi ala telaka aza ko contraire moi sina ye oui oui ba mama ala tabodoki ezaki posa papa mama la tande wana maza moi sine bazaki ndako mo ta bazo mi bazo bima porte moko donc afatala mama nenga lati parce que moni bisu na lingomba ta musuto kuma na kumona rango mingi okomona mwasi mobali neta musaza mukonzi okomona mwasi mususu baza bandimi mais là telipene ya mwasi est vraiment ekokisami na ndenge ekakoza la longo bani na ndenge penda koza la mondimité parce que mwasi il faut couvrir nzoto na ye na lingomba na biso eloko neza eloko makasi parce que papa dangenda loba eloko moko na landa loba ke boye ba lingombo ya Kintwali ezali babele ya sika donc lingomba oyo to benyo ngomo Kintwali pona nini na banganga kisi bazalia na bandoki bazalia o ba wuti na mupe misioni bangomba ndenge na ndenge ba yeko sakana na lingomba ya sika alors to ye bagene to sana batu nyoso to na malamu na mabe na ba descendance ya ndenge na ndenge alors banzoto na biso surtout ba mama foto ye ba couvrir kango au voyez nanda kwa nzambe eloko etali ba mole na yo faut ba couvrir ba mole na yo koza occasion de shiki ya tata moko te na kati nanda kwa nzambe ya solo po yo to ko mona papa nda ba yeke no ko landa exemple ya mama bibi ndenga latelaka kasi yango na zo pesa ba exemple ba mama mususu na kati nanda kwa nzambe baza ba occasion de shiki ya ba tata mususu aya lo bilelonga na ke kuna ba tata na lo ba ko yebanga mama soko yebi ke ndengi yo tambola kesanga elongo bani te vraiment mama bongama te bateka bino mongola misatu mama foye bakolata nzoto na yo eza nzoto no fo batela ngo ekoko bushaka pamba te po epesa intention musuna batu mususu te donc nzoto na yo eza pona mobali na yo mobali pe yo elateli na yo foye bakela monga na lati na ko pe ko bebisa batata mama mususu mabaku te. Merci papa Paul, merci mingi vraiment donc toke kuna na Regina to pe mama moke to zeko zonga na 2 minutes. Merci kuna vous. Selemi manza tokoka kuveni ngekana naombekana wasilu Yerusalemi manza tokoka kuveni yandi wazola bateka kema Singe wafika wabakanda mbutatu Yandi wazola bateka kema Asinge wafika wabakanda mbutatu Daluze idyambwe Kona kembo munatingu Mulembi kwikila Mulumuke Gano zei diambwe Silwa kona kembo
Kwikila Lulumuke Oh Gamba Yelusele miyamba Yelusele mikilumuka pewakyo Wizidi Mungu mwafu mpange ndombe Ngekanda ndombe zaya nyanivu Kimbwino waswe kwa zeka mwanga futudiwo Utikisa Otuzolele moye wilanga bafala Oh Sikatu kutikisa Utikisa Otuzolele moye wilanga bafala Ya solo, merci pour la régie, merci vraiment. Papa Paul. Tout ça comment on a tout l'année mina papa na biso papa fumalo linga fane na kata ndako na ye papa photo moko esa ngai esengo makasi na komona photo ngo bisika papa fumalo nga vandi azili boka azali ko tuta so ezaki pondo aso tuta pondo azali ko aider mama na kata na ndako ko aider ko posa mama maboko ni kama papa ko boni place wana ni kama papa ya ko pesa mama maboko na kata na ndako. Normalement, maman Angèle, vraiment, ils sont mingi. Balobi ki so tango to bala ka balobi ki oyaza musungi na yo. Oui. Musungi na yo, mupanzi na yo. Papa di angienda la kisa biso exemple belé na biso bandimi pondeni to kozaka na ba mama na ndako surtout bato babala. Na opena babali teta ba kubala basala kaka ndenge moko. To sako mona papa di angienda za ko tuta pondo. To sako mona papa di angienda pe place bazo sala kuanga yeba kamati makasa kuanga visinga azokanga. Maka alputa na tango wana za chef spirituel ko ba be ngai ba bloko na ko sala ngote. Mais papa di angienda mikitsaki na niveau nyonso. Papa d'angenda ezalaki tango so floka fandi donc papa soko avanda osala mosala pota masala mosala ki par insulté maman mbete face la makasi abenga papa bobe tala mwangu bezala ta mo manyoro ke pesa papa pour la ni fois kengela mobali na ye so mobali na le so mobali na ye za bien so ka za OK so ka meli mai donc biloko wana eza exemple papa d'angenda za ko pesa biso bandimi to zala nango pe to tikala nango po pesa ye pesa moi si moi ça ça quand il y a libala ka pa botaka côté de bana te moi c'est pas ko ya libala ka boti na EPT parce que yo bolingo ne ko si la pa boté lioté non et za bolingo yo pesa ka yo linga ka yo ko sina lotina bolingo za na papa na mama tina suka tipo ko simba nzete yango mwana mobila lingoma na biso bacha mobeko papa oyo alexia biso exemple wana ti bakufi batiki ba mama ba iko kufa na sima na bango vous comprenez ya so le ba mama yo papa alexia ki bolingo so to zai ko mona ngo papa ngine na bana na katanda okoyeba ti oyo mwana na nani oyeba ti o mwana ndeko ne bana nyoso yake sika moko bolingo isa likamni o place no ki bolingo na kisa na katana libota na ye papa poto so mona papa mi pe kata famille na biso to mona te mabota kimbe za yite papa pe aziko ko pesa bolingo na ko ka bolingo pa bana te isa ni papa classe wana papa ya ngenda saki na bolingo pene ya famille et puis so ko tali malamu na libota na bango tazaki chef de famille zaki papa ya ngenda papa ya ngenda zaki chef de famille ayiba ko tala bana bana nyonso akabola ki mwana ya papa konutu te akabola ki mwana ya papa mfuma mbanza te akabola ki bana na yete tango musu pesa papa mfuma papa ti de ngenda za kotambula na sima no kotala ka bana bandeko na ye ce qui mama bibi afandi na papa de ngende na sima kotala ka bana bandeko na ye soko moni mwana ya papa konutu te okomona bana ya papa mfuma mbanza tu soko mona sina Lubumbashi papa de ngenda basali voyage bene papa de ngenda lembi bena zo beta mutu mwindo auta wa benenga kene in Australie to moni bena mama bibi lembi azola la bongi mena sima la to tala boyo bazu photo nani Zakai na sima papa Zako na sima donc la kisi ke paso Zako tambula bana ndeko ne bazako zanga te okomona paso mususu papa de ngenda zo te balingo boka misu na sima papa José bana papa Kulutu edawe bango su na sima. Donc bolingo na papa d'angenda la kisaki motina bana na ye alaki papa to mona kiango titango papa
papa qui sonoke la koufi atika libe na basi mi balé donc maman kunutu na disposition na yé donc ce papa ngela zotambo na simoni mama bibi omuli mama Pauline na responsabilité d'abord on a responsabilité bana yango na biso batu oto landaka bango photo zakale ça que soki ndeko na kufi yo bige moi si pas kende bana batika la te zwa responsabilité ya ndeko na yo parce que tu as un exemple bango bazo exemple mon nene pona nini tango ko ndompe de la kufaki atika ni mama mwile panani et pas papa Simon Kimbangu amona yake mwana yenki tu dia comment na pas cité. Et ça amour, papa, ça amour, ça signe d'amour. Pour lui, vous avez quatre attaques contre sa famille. Il y a un moment, c'est lui qui a boula kabiso quand maman chète. Au moins, il y a un moment où souhaite à que le long n'a pas maman lobi maman koufa. Mais il y a un boula kabiso. Alors moi, si on attend au bout on a yéna mobile ne sera qui te bino famille sur le bossa eni, sur boutique le bossa eni. Faut bonjour moi si on. Faut vous vendre na yé. Ti mo comme ça 5 000 que nga pende na zalia ouais. Il faut na que nanga ne bolu que maman ah OK ndenge ni note na mona za moi sita musuna ko joa nde ba pesa onzela ba bikende mais oya ko bengana ka ndeko potika kana bana puis uzwa biloko ndeko ezali malamu te papa na biso tika ko laksa biso loko wana te to mona tina suka lingaki bana na batu bana na bango nyonso za ko linga bango et puis exemple to mona ko mama mveta salaki nango yango to mona ka to mona kyango pa ya mama rimwilu mama rimwilu ti avanda kina papa kina o mona bena respect na papa kina respect na papa kina ti papa kina tiki biso akeko tike petit na nkamba tiki mbali maman bazali komona ndenge papa Fumolongo ali kofana kati na ndako exemple je vous donne likolo papa Fumolongo asoki ngopa ya mama mwilu azoki papa mama mwilu na tata na ye mama mwilu Marie na France asoki ngopa pa ya mama na mama na tata na bango et puis to somona ba mama Christine ti lelo nde bazali wana bana ba pampanzo bazali toujours ensemble et puis bana papa pona kati te papa na ngai yango bana na biso bazali biso za ndakisa ya bana biso na papa tona na papa na biso mai oh ne batambola ne bavana kati na ndako na kimia nyoso papa Fumolongo biso tona na papa na biso ko na bango yango ni biso peso to sa mabe bana pe ba ko na mabe oh to sa ko sa yeza ndingo wana exemple pele uta akala na likolo to soko mona ngoto moni ba mama nani maman kwa kiadi Yé wana na papa bazali toujours ensemble. Botosi marié azali bazaba ndeko ya bakonzi na kati na lingomba. Mais il faut que tosa mobali na ye parce que priorité batata mo balakisa ki bango. Tozako mona papa mfuma mbanza zo tambola mona mama liboso yesima. Ye na lisiete mama liboso tamu siye mtamemi mbila. Azakola saki bazali na bolingo. Pesa maboko ko pesa maboko no ko aide na kati na ndako papa na ngai bakamunyeso papa na kati na ndako batike me. To moni yango ndenge papa na ngai na zeko pesa maboko na kati na ndako. Biso no do beta sete na biso na vie na biso quotidien ya mionso na ba famille na biso tozo kwa ngola na ndaki sa papa dengena te pona nini surtout biso bana ya papa Simon Kimbangu tozo ko rolanda yango te parce que tozo ngo ko tiango na pratique te mais ba papa batikeli biso bolingo wana ti lelo papa Simon Kimbangu kyangani aola kisa biso parce que Kimbangu kyangani sa bakina micro abiki bola na dengi mama bibi azalai kolata donc yebe papa Simon Kimbangu kyangani to mona ke toujours propre donc lobe ça la maman sur lobe la maman sur la c'est que donc faut la propre ça tata yo le ko les anda kwa nzambe oya akaka na chemise moko soki ndenge ni soki pantalon moko ndenge ni te papa d'agenda za ko lobata na bambuta na tango kala papa yebo ko tata mo na yebe exemple moko tata moko ayaka pantalon froissé azalaka diak chemise froissé tata papa le bineke pano la tiboui papa na zo ça ressemble réponse papa mfuma et papa d'agenda ah papa bafuta kabiso te papa d'agenda sidika likamona makazi pour yebi ke biso ntanto kontana ka tozo kola na intérêt na ba faire ezalaki te mais o kamate na maso ko sio ko lango tiango na sambe tu pose toujours ne tirer passer o lale liango donc na lingomba atoza ne lambata atoza na mamingi te yeba ko sukula kango oza la propre pour nzamba linga salité te so totali na mukanda les vétiques zo bana biso ke nzamba vanda ka place salité ezati ya solo to mona ba mama na biso no surtout banda ba mama bibi mama nzalulu mama monki wa sesulwa bango tu basaka toujours propre moi chaque chose na bango ya bien pe bon négligence so mona ngona tango na biso boy to zeko ba papa mingi oyo bazai ko négliger ba maman na kati na ndako o moni ke no do biso to kiba ko te atako to papa sa leki liboso donc ni papa ko to liboso mais to zo mona mingi na ga mingi papa frono yo ta na mama ye wana liboso papa na simba ba zo la sekete yi mutazo ko batela mwasi na ye mama liboso ata porte mena papa ozo porte fungoli mama mais biso pour ni to ko na exemple ki to ko te papa Fumolongo tana bolionela ni elenga libala mama apa fona la biso elenga libala ndenge nini to ko zabi na kati na libala
papa nangai papa Paul place wana elenga libala ba mfunga nga lakisa kibiso esilité tozomona ngoti siko na papa Simon Kimbangu kyanga dernièrement to mutu ko mona 40 ans ya mariage ya papa Simon Kimbangu kyanga ni na mama Sidonie to mona kini mama Sidonie afukami papa Simon Kimbangu kyanga na zopese ni fleur est-ce que biso batata na bandako na biso si to pesa ba mama na so ba fleur signe d'amour la que ça va pour moi ça va fololo moi ça linga bien on se li précieux bien on fait kitoko moi ça linga amour est-ce que biso batata na ndako to pesa ka fleur est-ce que na ndako na biso batata to saka na ba vase pour batata mingi na bandako mingi mona vase ça te me contraire vase faut izalaka mongelo mona ka bolingo na soka tamuli muke yo na fleur aye na mama tazaki na kanda ta mona fleur yo na ketia ngomai fleur zo pesa beauté ya ndako biso batata faut zo exemple wana ba mama pe faut bolinga ka biso koleka bolinga ka biso koleka ya solo to linga bino koleka makasi ya solo balanda radio television kimbangise ezali sengo mingi ya koyoka oyo lolenge nini papa fuma longo pa ndenge kutima ndenga avanda na kata libota na ye papa ndenge nazaki na bolingo makasi na libota na ye ndenge mwasi ne makasi alengaki mama bibi mvete makasi alakisaki bolingo alakisi biso ndenge ni biso ko landa papa mais biso tango na biso ko mona ndenge ba papa mingi bazali ko négliger ba mama papa mosusu akosama kamoso mama yebite mama noki epa na ye mwasa lobe yake loko moko te nsoka esengeli kolanda exemple ya papa fuma longo pa ndenge na kuntima na moi na tango na biso tozali kosala nini ba divorce tokoka suko supporter ba famille na biso te na tango likambo ezali fo kofanda ensemble sika moko tovandi tosololi tobongisi tokosala ndenge nini ori tozela kina mutu musufa ya bongisi la biso moko tomipesa tolanda mate papa fuma apesa ki biso bale bovanda bonza solution likambo na bino nyonso boza te mutu auta gauche atala ya waide bino non bino bozali responsable de responsabilité nyonso ezali ya maboko na bino mutu wana aya koyede bino mama Angèle mutu wana awena mate ya ne mosusu mosusu pe yata mosusu za wana ke alula kane mwasi na yo to mwasi mosusu ko benga ta mosusu alula ka pe mobali na yo tango ya ko ya lobe ta mili motika na libana kutana mobali na bi kutu mwasi na yebisa kinga boy abomisu ndako na bino malamu alors bino mi balé fu bozaka bino nde bozali donc fu bozala na charge ya ndako na bino et puis na lingomba na biso tango tozofana na lingomba foto yeba eloko nini lingomba na biso elingi tozala babato ebele bamama ebele batate ebele baboma mabala alors yo lobaki na mwasi na miso bato na kata ndako nzambe ya kimbangiso olobi ke ngai na yo ti liwali kokabola biso est-ce que ça bino pasi te na motema kena ke mapa oyo azalaka oyo lobaki na miso bato ke ngai na ye tokokabwana te obe mama oyo lobaki na miso bato ke ngai na ye tokokabwana te me bokabwani est-ce que ça bino pasi te bolimbisanga question wana na balandi na biso bozolanda biso oyo bokabwana basi to oyo basi boboya mibali ya wana papa Paul tozo nga place papa ndenge na papa mwana nzembo papa za ko yeba nzembo mono dangie nazina yame adinza kaizo lele kulilako seriame wafamu kumakyabau yebika kankanduri ulumbe kibetefinga mono yanyenga Dovie mwinge vanyambanpe Mavila kene bomba mokwa monongelina Mulumbukina singazaya Mwela kwame banabame Pasianunga muzivita za zonsono Mulumbukia nsuka Sia sole bamimunga Nabena karila bana papa Simon Kimbangu esengo makasi tolanda lolenge nini papa fuma longo alakisi biso tocha kimia kati ba famille na biso tolinga ba mwa biso kati bandako ba papa ko pesa pe bolingo ya solo tala papa fuma kati nzembo na lobi nini boze ko yokela ngai te boyokela nga bana ngai pa mate mukola suka bosa nini bobika mukola suka ubika mais soki tobiki no to bebisa ndako na biso oyo pe ya kobebisa kata ndako papa Paul okobebisa pe libana pe koza pe problème na nzambe oui ozo na problème na nzambe parce que olapaki ndai liboso ya bato eza kwanga papa Paul na keleki liboso ya bato Maria sinanga basalisa na mama sakelene matondo na lapi na misu liboso mama sakelene matondo na bike ngai na mama to kokabona te tili wali kokabola biso ndai wana lapi mama sakelene matondo liboso azaki lokola nzambe na nga
donc naola panda iliboso na ye pe ya bato bazaki lokola ba témoin siko ngai na koboma libala na pona nini soki ngai papa Paul na bomi libala wana to mama mimi bomi libala wana so na biso za nini pata Nzambe alors biso to bomaka mabala to yeba to kanisaka to zonga soki basi wana babali nanu te to ko senga bango pardon to zonga biso pe ba mama soki nani mibali wana to kabona na bango nanu babali te to benga bango to solola soki ko sala ngote luka ben intermédiaire na lingomba ba seno bazali ba pasteur bazali ba longi pe bankengi ba ko sala médiation wana pona nini yo na tata wana tuna mama na bokuta na bozonga boko ndeko boko la bana parce que to mona ka biloko so ba paka ba kabwa nini et ça ka pasi na ndako bana ba beba ka penza yango papa za yo mi boyo kelanga bana ba ndo bolonga mukula suka boyo kelanga biso to yo kakate biso yo kakate to sama comme oya biso kaka puta ba papa batiki biso to moni bisika papa sa divorce te papa fona ti o sa divorce mote ate biso konto ko to landa ye no lenge batambola ki papa batiki bakabona mama bibi vete bobele na liwa mutekaboli bango liwa mutekaboli ya mutezo ko senga ke ba mama to za ba exemplaire ba tata pe to za ba exemplaire to landa ndengi ba mvola batambola ki na basi na bango to landa ndengi ba papa na so batambola ki na ba mama na biso to landa ndengi ba mama na biso bateya ka libota na bango pe tolia papa dia ngende za kaka na bana na yete zaki na biso nyoso tu po aloba na biso na kati na ndako Nzambe ke soki mama bibi azaka soki azaki po aza monstre te aza mundu soko bota mbako akobota bino nyoso tu te mais bozali bana na ngai papa simo kimbango pa yebisi abidi ngenda oza mwana na ngai mais faut ça la volonté na ngai po kote pa ina ngai so osali volonté na ngai te okote na likolo te le papa lakisaki biso bisengo ya likolo nyonso ndenge ni foto ezalaka mwasi aza mwasi na yo azala mabe azala kitoko toboyi te mabala nyonso ezalaka na baproblème biso tozalaka na baproblème na mabala mais okoregle yango ensemble ntango nazobima na mama tokende ndako Nzambe maa mimilisi na liboso nga na nsima po mobali fozalaka toujours gardien ya mwasi na yo ozozala gardien ya mwasi na yo ntango mosusu yo tiki liboso yo soki na nsima batiki kobeta ye to basali ye mabe ntango bakotuna question papa otikaki mama wapi réponse nyoko pesa na miso ba Solo merci vraiment ya solo to comme na suka ya émission na biso vraiment mukona lelo yake se makasi o to lobeli lolenge nini papa fuma longo papa lengene kutima afana na kati na libota ne ndenge na zeko ko ta mama ko pesa mama maboko na kati na ndako na ye apese mama maboko apese mama edi do kala kisi boningo na kati na mama bibi vete kino liwa ekabola ki bango biso pese ngeli to na exemple oyo ya papa lengene na kutima pamba te ya zali ndakisa na biso papa lengene na zali ndakisa na biso la biso nzela ala biso nzela lo lengene to ko fana kati na famille na biso poto zali ko mona ce qui banda ko na biso papa to ko batila ngote est-ce que to ndaka Nzambe to tambusa ngo non mokanda tata Nzambe zoloba na je crois na Isaïe lobi ke soki moto atambusa ba na kati ndako Nzambe azoko batila libota na ete akoko tambusa pe batute normalement moto so atambusa ba te faut l'exemplaire et puis yo pe mondimi ozo na kati ndako Nzambe ozo donc ezate kaka po moto wana tambusa ka yo poza na responsabilité na yo yo po ko pesa ndakisa malamu na moto azo tambusa yo azo mona ke ayo na mama boya kanzela moko yo na mama bobima kanzela moko na ko pesa exemple moko mokolo mosusu ke papa kadani papa Paul nazo na voiture na mema yo to ke nezole ko mo ezali na ndako ngabi soki na tiki mama la nanga na sima nga to ke na voiture pour na zwelo ko na ndako na pesa yo soki mama na sima zwi likambo abisinga bala mo ngabi papa Paul ça na raison donc na ko tika mo responsabilité na ngai mema ngambo moi c'est oyo kozanga na ngai no pa ti wati nzete koko ndeko kabola biso donc tango tozi responsabilité na biso tata Nzambe yango azobeta sete na ngai lelo ke oyo nyonso bayebi tokabona kana ba mama na batata to luka bankengi bazali musala bankengi na balongi yango wana kutu ba pasteur na baselo te bankengi bopesa bango musala na bango yaka lobaki ngana za na posa papa mais na ko borde papa te yo be papa yaka abankengi ngana za na posa mama mais na ko pena ko sona mama te na limbisi lo kwato bana ndaka Nzambe likamwe mateye boteye tuti biso to landa papa fumongo ndenga la kisibiso exemple yango wana po bankengi pe bakozwa musala wana ko ni côté yo basololi babike côté yo basololi po basongisa bino ensemble surtout yo ka soni pona ngoto mais wato kakwana mais wala ko ndenge ni mais wate tango yo lingaka yi azaka ndengi yo tikili yete donc maman je koko Adamu na koko Eva bakabona ka so ikombele so 47 fois
bakabona ka ebele kabona ka ebele me bazonga na kaka ko kwa dem na ko kwa bazaka ba matala talaka mutu atio na mere dozaki na paradis na yo me mere atio na mere do babo yo libelo boswani me ko bazaki na mutu musute ba on bale bazako zonga kaka ti na suka to ka ite ko kwa dem na ko kwa ba bakabona ka donc liyo mutu ekabola ka bango ya solo pas aki mupanzi donc responsabilité on a to longola ngo na on est conseiller ko la na papa te responsabilité to longola ngo que to lingi susu te que no te papa to la na papa fuma longo responsabilité na to linga ko sala ngote zo mo biso ka ate esima na ngoto esimi na ngote ba bi que no su mo sa lingi ne susu te ya ko ka bana menjoka papa ate ya biso ndengo na te to la na ya papa ya ngenda mama Angèle oui papa et lo ko suka kana za ko bakisa au moins na kati na lingomba tango ba pasteur ba saisa ka mariage responsable ya mariage na kati na lingomba ya bandimi ezaka na maboka ba pasteur oui parce que bandimi na mibale fa bakabwana bale ka ba pasteur babandaka liboso na bankengi banlongi baselo ti bakome pa pasteur alors pasteur rôle na yo to bakaka te ke yo no eza boye bote rôle na yo na suka fo bunda likambo wana esimba mais ce qui yo passé on lui que balinga na bango lisusu te po papa mfuma longa te papa mfuma longa ki biuna ndako fubo yoka na biso pe na libanda to na rôle monene ya kosala po libota wana kufa te po ngai sala kanga mawa na un exemple na ngai moko na bota ba ne pa mususu mais ba na ta musuti lelo na mona ka bango te po mama na banga lingu na mona bango te pas ngwana vous comprenez sikoyo bana wana nao bazana ndako pa inanga nao kuneski bazana éducation moko bazana éducation moko te bon on a qu'on va sur la mama tant yo benga ya ko so la bio no mama lo baki na bimate lelo donc loko les aka passe ngai sala nga passe nga place watu akabwana kana linga ngote na yo sangisa bana no nyose sika bana nyose tu baza le sika moko donc loko wana ko kabwana penza ba mama ba tata na sengi bino pardon le to comme na 2018 et ça année ya centenaire ya papa Mfuma Longo guerre mondiale bandaki na 2014 et ça il na 1914 et aussi en 1918 alors to comme na mbula ya papa ya ngenda kuntima mbula ya makamunyo surtout oyo komonana alors oyo no soyebi ezoki likambo na mama na papa senga bolimbisi bozonga ne bozaki koka no soni na batute koka soni te pas ngo so pesa ki mbongo mama yo ba pesa ki mbongo bakamati pe bagi balatsa ki yo zongela papa to kana biso soni te merci mingi bandeko na ngai boyoki nde papa pola lobi na suka wa beti sete na bandeko mosusu na mama mosusu ba bizali wana keno ozali na mwana keno osaka accident ka oboti mwana libanda na bu jeunesse soki papa wana azali koluka mwana na ye boboyaka te eza malamu te pamba te ezali makila na ye donc toboyaka te eza malamu mingi te tata nzambe osepela te po bana wana baza na posa affection papa na bango na ntango aza na bomoi eza na posa ya bana na ye tolonga bizali wana eza vraimen ya bandimi te mpo tata nzambe asa bongo wana eza babenga wana ete baaksida ya vie ozali jeune ozali na ntango wana nanu te oye kobala ozuski obali siko lakisa mwana papa na ye pesa ta vraimen ke mwana kuta na papa na ye pamba te ezali mpona kopesa mwana wana affection bizali oyo ezali kosenga ya malamu te na kati na bafamille eza malamu mingi te tosala oyo tata nzambe akosepela nango tona na exemple ya papa Mfuma Longo lolenge nini batambolaki lolenge nini avanda kati na ndako na ye kimia tomoni tozalaki babebe tozomotoyoka masolo ke ya solo papa avandaki boye mais lelo biso nio toni tola na exemple wana pamba te mokolo suka tosepela nkembo ya polisi biso vraiment solo mokolo lelo ya luka toke umela te merci mingi vraiment tona neseo makasi to pesi bandeko nyonso mbote ebele balandi biso mbote papa bango nyonso papa Luges bango nyonso kole napesi bambote ebele papa Richard napesi mbote ebele papa Paul bino nyonso kole mama Mimi bambote ebele bamama Azo kole na Ferland bambote ebele na papa mbote ebele bino nyonso kuna mama Marie Mwilu na Paris mama mbote ebele na libota mobimba kuna na mboka ya France papa Mokonza Bule na mama Sidonie bambote mingi papa na biso papa moni mo santo komisama na yo bambote belé ba conseiller nyonso conseiller ya libota ya santo biso nyonso bambote belé kimia kati na mokili mobimba na kombo ya tata ya mapel mo santo il basukati
wana musato osango na lelo yo continue ka mo bebe to longola ta passe mo ngimba okenga zo pese mo kino zo mélanger bata bato ko jimre ko mélanger bata yo so to longola biso na papa Simon Kimbangu kiangani na libota isango kasi de na pesi mbote na pesi ça va mais vous allez la 13 minutes au quoi que je quand on pas bien pour un temps qui peut monter va conseiller des années donc qui va conseiller la tenue sur la carte si je n'y on va mettre le conseil tout là va conseiller tout là et fan de ndao nous sommes na carte c'est quoi toi c'est quoi na le fan de l'abati là ndengini watu ulenge nini esengeli kekito wala 13 minutes bani olongo appel oiba olongo tulongo c'est va wala 13 minutes ko shele muke action baba pole kamozeli ko tap sur quelque chose non awa baba ya songo tuna ba bato ba tuna kabiso sous pas yete lolenge nini tuki ko batela mabaya na biso papa Paul libala na biso maman Angèle to ko botela to batela ngo liboso na nena mabondeli eloko eleki mabondeli maman Angèle ezali te moto abatelaka ndako balobi ezali mwasi mwasi ya mayele abatelaka ndako na ye mpe atongaka ndako na ye ndako batonga yango likolo ya mabele te batonga yango na likolo ya mabanga donc fondation mpe ezala makasi po biso tala mosusu biso mibali tozala mosusu kwa baa mike mais mama moto abatelaka ndako ya solo tosola mo balebeye na bamesieu ebele atoyebi ke moto abatelaka ndako ezali mama mama moto abatelaka ndako mama azalaka monoko polopolo te mwasi alobaka mingi te sekela ndako balobaka yango te mwasi azalaka polopolo abomaka libala na ye na ndenge nini mwasi akobetaka basekela ndako na ye na baninga lelo kutunga na mobali na nge ezalaki boye oyebi te moninga na mpe mosusu ntango mosusu na ndako na ezalaki mama likambo yango wana donc ndako na biso te bobatela yango papa mpe jamais sekela ndako na yo kobeta yango na libanda po ezalaka tolobaka bamama basololaka te batata mpe tosololaka batata toza bagrand songi songi koleka bamama tolata bajipe batata tolata bajipe koleka bamama parce que tosololaka nyonso ozoyeba teke moningo ozobeta likambo lisolo ta mosu yalingaka mama ntango ozobeta sikoyo makambo oyo ya malamu na oyo mama asalaka ya mabe suka nango tata na osala kasi makambo yo tozomona te bakolo soso tozokomona ke mobali ata na likambo na kati ya ndako na ye problème ya mwasi me yo ozozwa ata mosusu ozozwa babandi ozofilme yango ti ona libandi mpo bato nyonso batala fremaye moko ezali soni tozomona bareseau sociaux okomona moto azosala ndenge wana azolakisa na miso ya bato aza mpe paster bakalika papa fonga lobike bino bosisa yango me ekomi siko mokili mobimba papa fonga lobike bosisa yango bino mibale me ekomi ko mokili mobimba ozwi otindi yango na bareseau sociaux yango na lobi mama Angèle wana ezali bolingo te parce que tango déjà yo bimisi mama na biloko ya mbango ezotala milliers de personnes maman après moi si wana osambosio kanza kozongela lisusu vraiment bamama loko bazala ngo na motema mawa soka nango kozongela kaka mais tato osalaka ndenge wana kosalaka ngo lisusu te ezala mama oyo osalaka ndenge wana kosalaka ngo lisusu te mwasi basololaka nde makambo ebele te mwasi bafingaka ye te pauvre père na ngai tata Samuel Kabenga aza koloba na ngai polo mwasi balokana mwasi mabe te mokolo mosu akolala nzala pauvre père na ngai aza koloba ndenge wana balobaka na mwasi mabe te bafingaka mwasi te mokolo mosu akolala nzala nosoki bito develope nzala wana ekopesa biso makambo ebele na kati donc mwasi bafingaka ye te mwasi balobaka nde mabe tokosilika na yo mais à un certain moment étant que toza bandimi na suka nango kaka fo bolimbisi ezalaka et puis faut tobondelaka ensemble mais eloko eleki makasi na kati na ndako ya nini eza mabondeli surtout biso bandimi mabondeli elekaka makasi et puis kotalanaka aimez-vous les uns et les autres wana nde clé ya nyonso ya solo pe apo tozomona ngo papone mokinde eza ya kobeba mokili ebebi na ndenge moko toyeba tiso bamama na kati ya ndako bazokoka susu te eza na kati ya ndako ovandi kaka moto avandi na kati ya ndako mama na kati ya ndako azomona kende me menga mwasi amitali mpe boye kende nzambe asalanga mpe ndenge mwasi moko kitoko me likambo nini oyo na kati ya ndako nanga kimba ezali te
donc papa kuna mona ka mwasi wana tena kata ndako iloko ni mwasi na ko sala papi ke no papa mona ka yete a considérer mwasi ni na kata ndako te likamwa papa eso sama mingi to ba rapport mingi likamwa papa ko ba sali place na papa maman j'ai bien kamwa to ko songona ba voler mi balé et ça la basi mosusu ba zo ba mona commission moi si mosusu za mobali ye mo ka linga ki voilà au moni costume ça na kata magasin ngai mo na tali mo na tali na glace mo na tali na miroir ngabi mo be na bo voilà na et la mo ba kabelinga ils rappellent ndenge mo côté ça différent donc ma bala monsieur zo me la te pour ça qui libala la commission tata wana yeba kine mwasi wana te kana baninga babika na leki na ngamo boyi leki ngo beta ma yesu ko bagula endenge za ko za ba vision na vie na ifa na mwasi mo kandengo wana azomona ngo wana te suka mo mona mwasi mo bali mo suka azo considérer mwasi penza te alors iloko wonde ata so bali mwasi faut que na rythme ya nyonso faut que na rythme wana parce que na rythme nyonso parce que le la vision za kina mo ya kala dans kala papa pour na temps kala pe ba to bi que arrangement pe za la ki na temps wana kala pe za la ki na commission pe ba famille ba sane pe que non bala mona kingani bala mona loko bala mona kingani boy ba fande ki mabala mais comment ça tango yo na lobi maman gère le fond biso to zali bana ngai na zali na mona commission tata na ngai ayebaka mama na ngate papa pis na il faut il passe à tata na ngai papa na bango ayebaka mama na yete donc tata kundi na biso ta kutu dienze ozaka pasteur na mbanzangungu na paroisse mbanzangungu depuis 1968 di akufaki dernièrement iye mutu azosala na onatra iye mutu azokenda bamboka akomi na mboka mo akuti bana basa tali nani iye mutu abayelaki bandeko ne basi donc na mboka wana ya mama na biso tata kutu na biso mbamu abali mwasi wana abali ne pe mama na biso wana tata na biso tango mama tata so bitango na mona ki mama na biso na witi musala na mona ka mwasi mo ka faidi boswa ndako na yebi na ngaite mwasi mo tala pembe nzoto kitoko mulai muluba ndengo wana mama nini o yeka akamatika ko mukanda apesi tanga pesi papa no mukanda papa no mukanda tanga bo kolina o yango wana siko le papa na sasa kini abina sepelaki donc ça te sur apesi au moins sa commission que moi sur na ma ben non moto apesi au commission yebi ça il y a moi si wana pesa ki yo ba projet na ya kalo ça na mutu longola yango s'adapter directement na moi si wana te ka so ka ngo ko le kama ba ngo ndi ko kota na kata likamba ngote tama we ko kota na kata likamba ngote siko na kata ndako mta ko ma victime siko mama na kata ndako mi victime so likamuke kaka yo za koli parce que yango na ka stozo lobate biso mi ba les places on a tout changé tango bazuli o koli wana tango yo zo so ebi koli no se plaki na ngote fa lo zo misango retiro stress militaire no zo misango sige utaki mais yo suis yango botisi yango et puis le mike non na lingi suli na se plaka te poza ki kuna ngate vraiment batata côté wana nga kutu vraiment na côté la nga binote pour la linga ngote pour moi c'est ma bazate moi c'est malama ezaka yo muto zana muto kokomisa malama yo pe muto kokomisa ba kitoko pour moi si wana yo zo mona ke moi si mabe so otikeka na libanda to mona ngona na tala mona maboke moko boye mon voisin moko boye na côté mususu abimisi moi si na teba sako si libanda voisin mo zaka mata bendi ba sako za kotsa na katenda mbalo mo sa mo bana tabi balu na kayebe azo si biloko na ndako to saka berere wana de donc moi si tu azaka ka moi c'est ça la commission à moi mobile tout à mobile c'est la commission à mobile merci papa Paul merci mingi c'est pene mingi vraiment to comme na suka ya émission na biso oyo to lobeli lo lengeni ni papa fuma longo avana na kati na ndako na maman exemple nyos to la kisi to landi lo lengeni ni papa mal va pesa ka biso esenge bito landa to zali na kati na mokili to yeki pe ko sala tata nzambe na sa tango ya solo mokile ko sa biso te bande ko na ngai même na kata mabala to ko vanda to mokile ko sa biso te ke no ngana mo ebele ke no de oya apembe na ngana na négliger non mobile na ngana nyonso ya za na wazo angote to ko za kaka pasteur bisengo to ko za kaka ensemble to ko za ensemble mate to la paki ndai na miso ya bato pe na miso tata nzambe te to ko za na yo kaka pasteur bisengo to za kaka po li ba ba ke na long chemin nzela moko ezali akambebele kitoko bonheur ezana nzela libala esengo ezana nzela libala mapambo lipe ezana nzela libala autre bi bonheur ezana nzela libala nyonso ezali na nzela basi plus kitoko ezali
oh nyos na nzela oh eza nzela moko ya makambo ebele mais libala eza lelo kitoko tata nzambe asala na kata mokili yango wana tolobeli ndenge ni papa avanda na ndako na ye tolanda exemple papa yange na kuntima papa fuma longo ndenge avanda mama bibi mvete ya solo papa poto komi na suka papa lile basuka na pese pai na yo lilo basuka eza nango te po ete suka ezalaka te suka ezalaka soki tokufi mais boyoki kaka toli oyo tokangi malobo tosololi awa toli topesi na bino nyonso bolandaka biso vraiment ato kosalela te mais zwa mwa ndambo oyo moni ya mabe longola oyo ya malamu zwa po yango nde kobokisa libota na yo na ndenge tosololi soko omoni eloko mabe tolobaki vraiment olimbisaka biso po tozali kaka bato ntango tolobaka oyo ebimaka na minoko na biso ntango mosusu mpe ebetisaka baninga mabaku bolimbisa biso mais tolandaka ndenge papa diangenda ateyaki biso ndenge papa diangenda pali kopesa biso exemple pe exemple wana yango nde ezobongisa mpe bandako na biso donc tosala kaka ndenge wana vraiment yango nde kolongisa biso ntina suka tokokoma bakoko na bamama nde tomona bamama na biso batata na biso mpe bakoma bakoko moko akufi moko atikali solo merci papa Paul merci mingi vraiment ya solo tokomi na suka topesi bandeko nyonso balandi biso bambote ebele na pesi papa mokonza bule papa simoki mangangani mbote ebele ok papa Paul tokomi na suka opesa bambote na bato balandi biso ngai nakopesa mbote mingi na lingomba mobimba nakopesa mbote na papa simoki mbango kiangani na mama mfuma nlongo pe nakopesa mbote na papa mbenza na mama pesa mbote na papa Regel na mama na papa Zako na mama Nana donc napesi mbote na lingomba mobimba mama Mwilu na Paris et puis napesi pe mbote na yango kiadi donc mbote banda na Ecclesia City na bandimi bino mbote na bino Paris, Bruxelles, Finlande, vraiment bambote ya mingi bolandaka biso kaka na mateya moke toza koteya biso toza koyekola kaka tosimba yango mpona mokolo na suka tolonga ya solo merci mingi bamate mokolo suka tolonga ya solo tokomi na suka ya emission na biso ngai pe na pesi bongo papa mokonza bule mbote papa simoki mangangani na mama molonga na ye mama Sidoni kuna Yerusalem ya sika na pesi ba conseiller nyonso na balonga na bango nyonso pesi ba mbote ebele na bosali bongo te mama Marie Mwilu na kata mboka France mbote ebele mama mbote mingi vraiment na ba décoration balandi biso mokili mobimba na pesi lo mbote ebele na linga bino mingi kasi maki mbango ane oyo asa biso ya minene oyo tokokaki te na ane 2017 ane oyo ya centenaire ya bali yangene kontima comme ça papa akokisa biso oyo tango besoin merci totikali bongo na komba tata ya mwana pe molimo santu bye bye